na poto TV colonne D. Na kati ya Bundes. Mais likolo makasi. TV colonne B na kati ya Bundes. Likolo makasi. TV colonne D na kati ya Bundes. Eza likolo. Lokola na bushi. Amani nyonso ya bomo inangai bakwela bakopro piège na bakopro. Nasima banguna nangai ni boso mitabuna bango zera kokimana yebite na bomba mina yo yonde mobate ni mala bikweli sungi ezangakate mosungi nangai elikiana bipai ngai na kokite yonde kokapona ngai sukaranga sukate zambe bolingo ungalingai pamane nazaki kutiana misuyo kitaongala bakuna bakupasu sungagae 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 yanokona kokiteya sungagae yanokona kokiteya Bonjour ma maman, bonjour et puis awa tozali na quadrate Ishendorf. C'est maman Justine, ezanga maman Justine tovandi à la mboka quadrate Ishendorf. Donc gare na biso ezali na quadrate Ishendorf à partir à Cologne. Tozali na biso 960, 975 et puis tozali na train na biso et banana Oren. Ba maman, bo doutete, maman Justine atongaka ba perruque na moment nyonso. Modèle nyonso olingi. Asalaka ba lace, asalaka top closure, asalaka oya noani 36 asalaka, atentaka asukolaka ba perruque, suki ebandi nango 5 € toza na suki. À partir de 5 € ba maman suki ezali. Yango ba suki nyonso ya bana ezali ba produit ya suki naza nango et puis toza koteka biloko kolia chambre froide na biso ya munene ezali oh makemba biloko ya biso ba africain faut kopesa commande et puis n'hésitez pas awa pa maman Justine bakabelo yango eza na fenêtre papa Max a rezuela bino awa toza na ndeko na biso papa Max TV colonne D donc auti spécial na colonne pour avoir un magasin à biso à la quadrate. Ba maman, ba yaya, bandeko, to lingana, to salisana. Donc, tous ensemble quoi. Kandate, olingo sensa musala na yo, obengi maman Justine. Na moment nyonso, numéro na nga eza na Instagram. Nazo pesa bino numéro na nga lisusu na kati ya vidéo oyo. Bo hésiter te. Oh, eza makamba publicité. Mwana na mwana mi lukela. Toza ensemble, nous sommes des Congolais, nous sommes ensemble. Numéro maman Justine ezali 0152. Doto banda pona lea mususu mutali banda 0049 et puis 152 10 6D 31 77. Bozi tete nasala asuki yango musala nanga nasala natongaka oh nangi nasala couture direct ba planter mutu yeyo batonga ye bozomona batonga yeyo perruque totongaka nyonso ba perruque awa nyonso ba perruque papa Max zwango bie ba closure ezali nyonso ba perruque à partir de 50 € za na perruque 70 € za na perruque maman to bokisa mitu pona ba papa balinga bino so salela age awa makambo onuneza te awa toza na perruque nyonso yango nyonso wana eza na fenêtre eza bakabelo yango oyo ba chéri ba mama couleur nyonso yango oyo
namekela bino tozochange hein bocomprendre nazomekela bino oyo bagris naza na gris papa masegal zwanga kaka awa eza masolo ya pipe awa gris nalati bango ya gris yango oyo toza na gris awa grise ya gris yango oyo tolongola no eloko oyo bamekaka kaka oyo nyonso basuki couleur nyonso olingi ezali mama oyo mama Justine atongaki mitu na ye yango atongaka ye moko opesi commande na kotongela yo toyokani journée na oyo ozwa air olingi mpe le même jour kaka yo makasi na yo kaka nga naza na ngai nasukolaka baperruke epuis natongaka yango bozomona baperruke wow papa Max bayuba ozoloba te bozoloba te mosala ya seruta na bino bomona teke mosala JKM beauty hair na kati ya quadrate eza kaka moko kaka chez mama Justine pardon peace bakalite 2021 eza ya gloire ya bénédiction baclia boya ebele corona etali biso te biso kaka monzele na basuki bapropriété bona toza ensemble nalekisa mosusu papa Mas basuki eza nango ebele tolekisa baponi ozwela bango su libanda ya bacouleur oyo bacaramel yeyo oh la mama Justine makasi mwasi oyo nakomeka alembaka te pibi akolemba te bamama mombongo babangaka ata aza kovo abanga te suka maboko na ngai yango oyo suka maboko mpe tokangaka mpo bamama botika ntina kolata perike sans kokanga suki ya maboko tochange 2021 tosukolaka basuki awa basukolaka baperike ya salite kosu ya allergie azekoli yango oyo papa mazwanga bien yango oyo basuki oyo nalingi nga moko nalingi yango bomoni yango oyo mama Justine akosaka te ayibaka mpe te soki opesaki 200 grammes akotonga yango soki esili tokozwa kilo totie kilo ezala na papa mas na pese tokos omoni mama merci olibere ngai awa eza kaka makasi na yo kaka awa nyonso ezali toza na suki awa ya 5 euro ezali ya 10 euro ezali nyonso baperike moyen te baperike ezali yango merci na bino 2021 nzambe abatela biso tozala bien basuki yango papa Max ozomona zwa yango bien koyeya tv colonne désuela yango bien là yango oyo baperruque na changé papa Max ato changé bana bundes bachange tozala su te bamama wana te awa nde bakabelo nde makana nyonso eya tous les couleurs eya na ochange tout changer couleur ya noel mpe ezali esi elekaki me on ne sait jamais yango oyo baponi ezali mosala omeka baperike my god cher te yango oyo poni eyo monde akata poni kitoko mwasa mama Justine JKM akati poni ye moko atie couleur yango boye kaka na nzela kayo kanda te ba couleur papa tv colonne de ozozwanga bien zwaka bien yaya zwa bien musala maboko nde musala awa musala mama Justine nde musala yango ozomona este hair das ist nicht synthetic tokota na Dutch vizini here
in quadrat is Schendorf. By JKM Beauty Hair. In quadrat is Schendorf, Berkay. Wir haben hier, wir machen die Perücken, wir machen Haare waschen. Wir haben alle verschiedene Haare und die Farbe. Egal, welche Designer ich kann. Wenn du willst, zum Beispiel, das ist Pony. Das ist Pony, ich habe selber gemacht. Ich habe auch selber gefärbt. Ich habe selbst genäht, ohne jemand anders. Okay? Das heißt, hier, wir machen noch Arbeit. Hier ist das, diese Pony. Ja. Ja, das ist Pony ist das. Das ist Rasta, wir können auch Braid, Locks, alles, bitteschön. Hier, Sukia Maboko. Von unten, wenn jemand eine Perücke, wir können nicht eine Perücke tragen ohne Presse unter den Kopf. Bitte, bei Yaya, et puis ba Mama, ba Tante, toyekola kokanga suki ya maboko na se avant kotia perruque, pour la perruque na yo, ezala kitoko, elongi et se présenter perruque evanda bien assez. Awa, à partir à janvier, le 15 janvier, tozo kanga basuki ya maboko. Benga, numéro na biso is 01 52 10 62 3177. Wir sind hier in Quadrat Ischendorf. Quadrat Ischendorf ist unsere alte Stelle, ist hier Autographe Straße. Wir haben Bus in Orem 960 oder 975 oder 961. Wir haben 4 verschiedene Nummern vom Bus. Der fährt hier Richtung Berkay. Das ist, wir sind nicht weiter von Köln. Sie kann auch mit dem Auto kommen, wir können auch mit dem Zug kommen. Wir sind hier, ich wohne direkt oben vom Geschäft. Ich bin da Montag bis Sonntag, meine Handy, ich bin immer erreichbar. Danke, ich liebe euch, alle meine Liebe, ich warte euch. Ich verkaufe auch Afrikaner Foods. Wir können immer bestellen, da ist unser großer Kühlschrank. Wir verkaufen auch zu trinken, Klamotten, Accessoires, alles, Abendkleid, alles Mögliche. Danke. Ich liebe euch alle. Frohes neues Jahr. Mit alle Krankheiten, alle bleiben gesund. Ich liebe euch. Eure Mama Justine in Quadrat. Danke. Danke, TV Colombie. Volle Volk. Papa Mars, likolo. Papa Mars, botombola, Papa Mars. Oh, chaîne biso. Ya bana colonne bundes. Ya, kandate, asolola bien. Asolola tokos. Oyo, chaîne ya bana ndaku, ya bana bundes. Totombola. Ok, merci, bye. Ich liebe euch alle, bleiben gesund bis neues Jahr. Thank you very much. Danke, Liebe. Danke, Papa Mars. Oya grillé yo. Déjà, pour mon qui n'a lata qui déjà. Yeyo. Ezali. Baloli. Paponi ezali. Voilà. Caramel. Yango. Tola tse masque. Donc il y a un foot à mandia pamba. Voilà ta masque là. Oh déjà na la kaki. Biloko américain payé yo. Américain payé zali. Yo.
Maman juste na yemo kwa katara ba ponio. Ba katela aite. Nyonso poni asalimo kwa kati. Yango. Awa na quadrate. Yeyo. Yango yo. Blonde payé. Ah bah t'es qu'à brésilien synthétique il faut payer sa commande. So payer sa commande. Bah il y a mais zons. Tout est qu'à este hair. Ce qui a solo hein. Orange yeyo. Moi c'est un musique. Oh my god. Yango il papa. Orange ya. Haba masque c'est loliputa na okolata robe na ona masque so peska commande makasi na okaka robe na masque donc net kaka ba première dame yango pas colonne TV colonne yeyo papa. Ok. Nyonso kuna. Ya banwani Banwani yango. Yango yo. Ba lace yango. O ba lace closure. Lace fontaine. Nyonso mama jisina salimo. Tout ça la kaka. Atesaka pe. Yango yo. Nikolo yo mutu moko kaka na salon. À partir à les 15, bo benga benga. Couleur yango totie couleur. Batia kaka lace. Posons bien. Très bien. Merci. Va closer le pesa. Yango, ba mariage. Va closer à ba noani yango yo. Ba accessoire pe ba chanette. Et comment courir? Oh là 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 là. Voilà ta kaka. Ba chanette yango yo. Tout tient mon kaka. Mitu ya ototongelaka basuki tozala baproduit ya suki bacouleur ya mikuse yango bagris bacouleur nyonso ya oyo nyonso bachapeau awa nyonso bachapeau tozala bachapeau donc nayebi te ya ndeni baoluka nyonso papa zwa bien oyo nyonso bachapeau toteka bachapeau neti na tombola bozomona awa bachapeau oye kaka pan batie élastique basukoli bastyle yango moto leka nzela kayu ou bien moi sorti tozali kaka ata na kati ya ndako balataka kaka korona tozolataka botika kolata basuki ya salite bamama bosukolaka basuki awa bazosukola baperruque maman moko alinga perruque na après une année olingo pesa nga allergie mais non ezali maman yotka maman Justine mango yo na quadrate azalani kakawa 7 jours lundi à dimanche benga ekaka l'air nyonso tolili vite fait aosala ba closure yango toza ba mariage pe banini awa ezali o banwani oyo ya mike ba perruque moderne nyonso papa ozwa libanda kuna parce que awa tellement naza molai mingi moyena komela bango ti likolo eza te molai eleki baponi yango lokangi nwani otie poni yeyo 10 euro kaka 10 euro tongimaka basuki te ya problème non. Maman Justine. Oui, papa. Bama awa toteka suki même na gros ezali. Ba closure na pesa pe na gros ba mayako kutu. Donc neti oyo nde eza boye, neti corona oyo. Ba feti pasi et to bimité
ba mariage problème donc oyo neza botokriticité relativement ya ata na ndako zola mokola tana balata kaka on sait jamais lelo ya yo lobi ya mutu mosusu o comprendre papa nanga ya awa nyonso olingi ya bacostume bacostume ya bakombo awa ezali basuper mpe ezali nyonso donc awa nyonso awa tokoloba toza confection ya baperruque chez mama Justine confection ya bilamba donc nyonso olingi biloko ya mariage toza nango po hésité te 2021 bamama jalousie te nyonso eza bino omona kuna tosolde malgré tout tozobima te eza nango na solde 5 euros ya tozali ya navanda likolo ya magasin oyo so oye porte na biso eza kuna papa maso kozwela ngai papa tv colonne d mpona baclient na biso bandeko na biso ja wir vont direct à oben da ich wohne direct à oben egal welche Uhrzeit welche Tag ich bin da ore mama Justine die lieb no ich lieb no ja danke my God tozali awa yango nyonso tu baperike baclosire ya bacouleur tozali nango nyonso ya mama papa baperike donc mosala ebele ya milai kuna nyonso tu baperike papa ozweli bango ya chapeau zwela bango yaya baya ya 2021 après corona nde makambo eza bongo tolemba te toza ensemble nous sommes ensemble jalousie te pardon toza kaka na koteka aya mama Justine osaleka mosala kaka nde botongisaka bilamba boya mpe kotongisa basuki na bino nyonso tu ezali bachapeau yango oyo bachapeau ezali bachokola nyonso tu ezali papa masi na bakwe kuna nyonso tu zwela bango bachapeau parce que eleki ebele je n'arrive pas ya kolakisa nyonso tu awa nyonso tu eza na basaki ya bachapeau na bachapeau donc oyebi te toza na bachapeau ebele toza modele ebele bayaya bandeko na ngai ya basi mami wata mpe bazwi ete bazwi mami wata te awa nde maison na biso moko ya bana quadrate bundes nde makambo awa bana bundes na colonne 20 minutes babilamba yango neti orobo talaka binomo kitoko moins cher so oye ekoki ote mama Justine azosala yango sur mesure azokondiselo o buti awa nde toza boye toza na buti tala toza na oyo ya boye bozwi wapi yaya bazwi wapi batie biso tala batie biso griffe awa versas bomoni yango Versace yango oyo bozomona bamama balataka kaka nani akolatela yo soki moko milingi te ifo tomilingaka kaka eza bongo ata naoke na kayu kabelo tina nsima pama sozozwaka bien zwakanga bien yaya papa zwakanga bien aba amembani tozanga na basuki masolo mosu elobamaka te soki suki te nabetanga nde masolo mosu te kaya basuki papa nanga awa eza lokola basuki yango basuki tosukola mpe basuki tosukola mitu tozotia couleur nyonso awa normalement n'esprit ya bien toza na JKM beauté na lingala tobi sikoyo mama Justine beauté suki omoni parce que mama Justine oye na suki no n'importe quel ndenge nini eza mukie akangane yango bie tala chaka ne kutu manzaka te akangaka suki ya maboko na ndenge ya muke te tissage pe basalaka n'importe quel closet to tissé yo et puis
tokotongela o perruque selon ndenge oyo olobeli biso normalement toza mix donc bandeko na nga mpe so baye kosepisa nga toza na bato nyonso bikolo nyonso toza na bato mwindu toza na mindele tokosala place te mpona tosalelaka mindele normalement mingi eza mpe ya biso moko yango wana tozosala pib oyo mpona bandeko na biso bayebake mama Justine azalaka neka na quadrate likolo ya ndako na ye benga bandeko mosusu bamama ebele awa bafandisa masolo baperike bayebi bamama kinga nakosite bakombo te me baza ya motema aba oyo yanga baza ya motema nayebi nakobosala bango te bana maison bazali toujours bana maison me oui ngai vraiment naosinga na bandeko na biso nyonso tu bato peut-être mosusu bakoloba suki kabelo cher mais en tout cas epa na ngai suki ya niveau nyonso tu à partir ya 50 euros ozwa suki ya bien perruque ya bien ozwa qualité ya bien donc oza jamais déci bakozala déci te et puis toza baproduit ya suki et puis naza makasi na koconseille bandeko vraiment bandeko na nga toza makasi na kosukolaka baperruque parce que baperruque oyo nde toolata bo oui bien sûr eza bien kolati mais ntango obimi soit okei na mosala oube okei na nzela on ne sait jamais kuna mpe tozokesala bamisala toyebi te poussière nini ozozamel ozolokota ezokangama na suki ndeko na nga osombi perruque no bando osomba osukolaka te olataka kaka pourquoi il faut koyeba osomba shampoing na yo shampoing ya suki bain de crème ezali à partir ya 20 euros ya baqualité mpe ya moins cher ezali nango mais plus moins kitoko somba biloko na oyo ya bien oyo ke ekosukolela osuki no par semaine plus ou moins so olataka perruque chaque jour chaque week-end il faut bamama bosukolaka baperruque s'il vous plaît et puis bamama boyeba kokanga suki ya maboko na se avant kotia perruque bomoni ata kokanga ebele te mama kanga ta mine nde nakangi bo je vous assure bamama bokanga suki ya maboko na se avolata perruque bosala effort ya kokanga suki ya maboko na se wana mama Justine nalobi balobaka kaka parce que eza domaine nanga alobi te nalobi vraiment nalobi oyo asepeli amen oyo asepeli te donc totiki na maboko ya nzambe 2021 toyeba kosukolaka basuki korone ye totiaka bashampoing na badouche na biso totiaka balwili ya basuki na biso nalobi te periki suki na yo oyo nzambe akela oyo nango na motu na yo boyaka suki ya maboko boya kokanga bokangaka suki ya maboko mama Justine azali benga suki ya maboko ya se akangi odi suki no opesi ngai 10 euros na ngai natie na kesi nesaseli nafuta loyer nango donc bamama pardon s'il vous plaît toyekola kokanga suki na se toyeba kosukola suki awa makambo nyonso eza boloba kaka mama Justine yango te nalobi na nga vérité parce que eza domaine nanga eza mosala na nga trop c'est trop bamama bayi kosukola suki te basombi baperruque balingi kosukola te bosukola baperruque elodi la maintenance bayebisanga ndenge wana bon mama Mundebu aloba nanga mpe kaka ke mama Justine loboko vraiment donc soko okoti obimi lokola mwana nzambe te Maria oui mpona mosala nanga vraiment eza kaka te ke tozosala tozopona mwana moke mokolo nazosala rasta tokangaka très bien et puis suki maboko tozokanga très nyonso o babengi suki benga sala rendez-vous cordelette tokosala rasta tokosala crochet tokosala les problèmes bobenga bozwa ba rendez-vous na bino ozwi rendez-vous oye oza jamais déci mama ozokena kayo oye suki awa ezali ya 10 20 euros tie na motu batongi ntango ozokende mosala suki eza propre ntango oza na perruque na yo oyebi kokomi na ndako na yo olataki perruque no une semaine sukola perruque soki oyebi kosukola te oye nango mpa mama Justine akosukola ne yo na tale moko ya moke tosukola chapeau perruque batie bain de crème babongisi biela eza na valeur ya 15 euros 15 euros kaka ozokomprendre bana maison mais abino mo boyebi baoyanga baoya kati boyebi kaka baprix na biso mpe ezali mpo partout babone mpe baza na baleki nzela bazalaka donc babone na baleki nzela bazalaka baprix 1 mibale en tout cas nazozela bino bamama tochanger babizu ebele nzambe aprotéger biso nzambe oyo apesinga pema oyo nasengi ye merci
lelo pe le 27 décembre en tout cas eza journée personne na yango mpena na baki nzambe nalobi te tv colon lelo fazwa maison oyo ya mama Justine jika ye na kati ya quadrate apesi bino babizu ebele babizu bamama n'hésite pas kanda te mbula sika nzambe aprotége biso ebele oyo tozalaki na bango toliaki na bango 2020 etungisi milimo na biso epesi biso mawa batiki biso bapesi biso pema tokangama na nzambe wana tosala malamu ebele totika mabe 2020 ete ya biso elakisa biso mayele epesa biso bolingo toyeba on sait jamais mboka oyo na bana na biso bayaya totiki bango na maboko ya nzambe parce que awa na mboka oyo malgré ça oyo naza allemand toza toujours bapaya tozali balma kaka ya papier toza ya poso te un jour tokokanga bavalise tokozonga wapi na mboka na biso en tout cas nzambe merci babizu baoyanga babizu bajeune fille na ngai bayaya napesi bino babizu ebele mama na bino Justine aza toujours na quadrate merci TV Colonne peace botika eti toza ensemble likolo on est bundes nde makambo bundes ife mata te bamama te biso pe bana bundes toza bana Londres bana Paris bana Belgique bandeko na nyonso na Belgique na France tout monde entier napesi bino babizu nzambe aprotége biso mbula sika tokotango na Jésus 0049 152 et puis 10 6D 3177 awa osomi direct bazozwa mesure bazotongelo olobi bola tango dans 3 jours vous avez personne batongeli bino awa masolo awa evanda tindela bango ba message bango bazana Australie bango bazana États-Unis batinaka ba adresse partout balelaka toujours nikolope ba chinois problème donc ba chinois bazotonga te mais biso sikoyo totongo moni kuna na kati kuna bateli eza kuna masolo ponde toza boye na kati kuna biloko alia atelier eza kuna do soko ye ozwi super na yo direct bazozwa merci papa couturier ye wana bozwa ye bien mageto abomba na ye wana bomoni biloko abeti ya vanda na yo vraiment quelle bénédiction ba député na biso ya Congo papa Fati talaka tato okoyede te couture musala nde makambu loboko nde loboko on est père double na kati ya bundes ya Alphonse azaka ye moko abetaka sur mesure taille 80 okozwa okose retrouver taille nazozwa bilamba te bafeto akafula azali tala deux fois te oyo ya kofi na quadrate otongi mwa kitoko te na bien bamusicien na biso otongi trop kitoko papa couturier oui toyebi couturier yaya toza na 21e cycle donc indoïde mokili oke na vitesse nakoti bayaya donc eza bongo vitesse na ndenge mokete vitesse kaka omoni kaka na un jour alors mon colonel Bonabo donc yo moko moni film donc ils en Afrique la commande où à Afrique l'Afrique partout dans le monde font mes amis voilà sur Moutani contact merci beaucoup lokola marché amani nyonso ya bomoi na ngai